Kubuka. Ozomona Aliman. En Kubuka. Oweza Aliman. Hmm? Mais yovan dans un village à Londres. Moi, je filme Zate. Pour Banda, vous n'avez pas de boucan, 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 boucan. Dans un village, na yoana. Na fingi batu bavanda kuna teme ezaka ndenge wana Londres batonga ngokala e bukana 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 yon kubuka yo solo bake batu bazodiembela succès na yo olobi kutu batu na za clair di ki na zodiembela succès na yo po e pana ngoko loba maloba ndenge wana te d'abord hein ne bate makambu yo loba na age na yo. Ce qui est normal. Est-ce que vous avez un langage qui est un succès? Quel succès vous avez? Quand vous avez un succès, vous avez un succès. Vous avez un Canada. Vous avez un succès. Vous avez un succès. Vous avez un succès. Vous avez un succès. Vous avez si on attend qu'il n'y ait pas de gens, on a dit que c'était un peu de salaire qui bat. Un peu de salaire qui bat. Les mêmes salaires qui battent, tellement ça n'a qu'il n'y a. Est-ce que vous pensez que vous avez un salaire qui est un succès? Si c'est un succès, à part que vous avez un succès, un succès. À part que vous avez un succès, un succès. Vous avez un succès, un succès. Mais yo, succès ni nos ans n'angon kubuka. Obi bato. En tout cas, ozaka na kindoki. Obi, okomona, moutoua non linga kaete, ozo poste photo na ye. Franchement, nan dimion ozandoki. Bongo yo a o posta ba photo ya bat nyos. O posta photo yanga, o posta ya papa Damas. Au poste, ya nyonso tout. À part famille, biso au poste, ka batu nyonso. Au poste, maman, oyo, azalaka soki, libone na yo. Oyi makambolo baka penza, ekoza lomela masanga. Masanga moko boye oye teka mana mukiliote. Hein? Yo so tene mela lelo. Pour ma camozolo, ozolo ba clair, wolba on a dit qu'il n'a pas été. Pour élever la mouteille, bana. Ozo télémela lelo, ozo ba ke, dit qu'il n'a pas posté photo na yo, au commun aux affaires chéri à baby siango. Ya on a solo ba ke ma camozo, ozolo ba, au milieu bagato andoki. Bon, on y a tant à la salaka publicité en rêve à produit. Et à qui tongo, n'a pas la sabatouba pakola, et l'eau comme on repos et l'on va bouton. Et pour n'a pas qui naturel. Tellement bon lukaga nion sa photo mokeza yamabe, oeko joana, oeoka soni, t'as vu oh. Mais photo oe a kel sensible, azo laxa n'enge batouba, bazo papakole l'okwana, pour ba bouton et l'onga. Et pour esa tongo ana, asa n'enge asa elagate poudre mokote. Mais photo esa ma bete, au moins nous oeoka sonite. Si on les mêmes makambo yo sala ka pa batu, les mêmes makambo oyo ozo telemela po diki na sala yango asala yo yango te. O monte ko sala kindoki. O sala kindoki franchement bossa naka. Hmm? Et puis lelo ozo lo bake bali boné. Oyo ba jwa ko combattre yo ba kende bisika bikauka. Hein? Si vous avez une mission, vous avez une mission. Vous avez une mission. Vous avez une mission. Vous avez une finga batu. Yo banda ko sepela no. Mais ce que yo maman mbimbo boku moso na ba libone. Et puis eloko eza grave. Yo nkubuka ya solo pinoza na kindoki. Hein? Na lingotanga ba kombotea yote mutofinga mama wana ke
ami van saka na kiti a pentilaka ami kinzana puin meli kambo nenge pesi batukanda li kambo nenge pesi batukanda yo finga mama batu ami van saka na kiti wana epa ikaka asumbela kami kinza epa ikaka asumbela kanyei epa ikaka makamunyo sasa ilaka menkubuka teli mao sana kindoki yo kaka mtosolo bake soki bo sangeli nga hii frumia kokote langa mpesa kokote langa kwanga kokote langa likaba kokote langa nandimi vrema mayele kima kayo nandimi penza nkubuka mayele kima kayo po yote mutokoko loba ke mama oyo denigra mokile yo kapasi soko yoki soko oyoki bato bazo benga ngapona likambo ya mama wana na maina misu a o denigra mama ya bato azanti kape nyo sasela ka wana oyoko pese kutu kombo puin asela ka nyo stwana meskoyo le meme kombo ya mamango oyo yo zo tanga ke akokotela yo omote ko anyama yo penza za nyama na zamba penza ba nyama mususu wa zamba neti ba elefant ba antilope ba sakama yele yo penza za nyama na zamba penza oya zanga mayele yo kanisi ndenge nzolo bake lilala okote langa tondola kokote langa oza sir ndenge oyaka penza o denigre mama wana po ba emiso po kaka bato babosa na ke na ye baka pete bato ngaya ba réseaux sociaux na ye baka pete bato ngaya ba réseaux sociaux soki balingaka baza na ba camarade esoki kozanga ba ndekwe esoki kozanga ba mie muta denigre ndengwana bozonga ni pe bokbandi ko bengana mon cou mon genou. Franchement, bon mi pesa a dignité. Bonga mutu ya jare loko la nkubuka. Jare loko la nkubuka. Teli maza mute mama be. Na mukilio to kutana te. Tango batu balo bake mwana niya uba koser. Na mukilio to kutana te. Siko bino bo za komona, mutu a fingio. Moto a fingi yo o komise camarade o komise camarade mon cou mon genou ya ngona ba ko ba ko sakana na bino tango yo fongola chaine yo sa peut être pe o yebaki nkubuka te tango yo fongola o sakina ni kanso ba nokolobela bat na mokilio peut-être po tia ki nkubuka na kate. Si kon kubu ko zwe courage. So ki bino bo sangelinga, lilala akotika ngaite, dondolo akotika ngaite, mayo debe akotika ngaite, mafuta mbila akotika ngaite. Oza vraiment na liboma franchement. Oza vraiment na liboma. Liboma penza ya liboma. Tango yo sala ka bemiso na oza vraiment na liboma. Bande kon kubu ka na liboma. Ya solo bake, batu bazoti elongi na ye. Batu te, aza clerk diki na zoti elongi na ye. Azo profite na sikse na ye. Kubuko zana liboma. Yo sikse ni ya malongo zana ngu. Soko zaki na sikse. Mbele olobate na liboma, na mama liboma waza na Canada ke. Bo sanga na bino mibale, bo finga anga. Bo bote alama. Eh? Ngande sabu na kati na nga na sa. Consciente na ye bien go très bien fallait avec nga na succès confier avec nga na succès hein so, to dire mbla kande bango mais ce yo yonde ngo solo belango o ka sa kuso ko zande ni zoko ele côté o sa poubelle na kata réseaux sociaux poubelle ya poubelle yon kubuka succès ni yo zana ngo batu ba profiter nango.
À part que Congo en Kubuka, c'est top. Naïlo konin. Namasoko libaya. Namakolo ya mwindo lokola goudron. Toza ba africain na fingi mwindo te. Mais tozo mona to komi na temps moderne. Mwindo ya ngwe za très bien na kati ya mokili. Mwindo na tango o gardango e komi ya ngolo. Mais yesko teli mazan Kubuka. Tant que tu finis avec un kubuka bandeko, et ça te que tu le baka apakola ambi akoma jaune. Non? Bongote. Mwindu na ywana kakazana ngo alingaka bongisango. Pona Londres kuna pe, et ça na mafuta yabatu mwindu, ou eke sala ke mwindu akoma ngolo. Ça peut être pour comprendre. Poto na koko accepte ngote, batu nios na mokili batela. Kote leza ona solisote. Mais yesko yo atika mwindu na ye ya salite ya bosoto makolo ya nkubuka okansa ya mboloko atika ngo mwindu ezo pesa ta apeti mokote ngana muna bafi ya mwindu na kati ya rezo sosyo omuna mwindu na ye penze ya ngolo tali mwono kumisi nzambe hein me ye ayako finga batu amitika nkubuka peut-être boye baka signification nkubuka te nkubuka ezakana mutu ata mutu apembe soka zo swane pembe na ete e koma pembe mo bweneta madesu akozwa pika kongo ya nkubuka mutu waza mwindu natanga zo swane mwindu na ete akozwa pika kongo ya nkubuka ceci place on va comprendre pona na limbulo ngote voilà. Mais ye, a soa ko lobe la makambo, e zake, a sala kabatu, a sala ngo, mbala moke komi o, bozo tia ba foto ya batu, yo penzo za moutu penza, o lobe la pena ba foto ya batu. E yon kubuka de la presse, franche mozan li, boma, e pui li kambo ya batu yo tangi, bako tika ngate, bako kote langa, wasiri ba lingako, e zana batu mso finga o denigra, o so kisemite manabango, yo kanisi soki mutu avaine eka kimia soit ozo sala emission soit ozo sala emission mutu ayeba niko koma mwa muke yo kanisi penza ke na mutema ne mbalimbisa yo alimbisa yo bokoma bien kizenga mama ozo ebata mukinde zo tambula te mutu lokola ngape na kokosa na peko limbisa yo ti na zo bendo male male mto kutanto saba image nde pa eponzo ko so penza nkuba penzo ko lapa. Oko so penza nkuba penzo ko lapa. Waki senga mama. Kinganda gotika ngaite bagotika ote par rapport. Ya eloko ni yo saka na communauté oya bien na bato yo tangi ba se plaka na yo. Mutna tanga se plaka na yo seke mutu ana pa andoki. Et puis rando oyoyo. Rando ezate ke ngai na sangani na batu mususu poto buni sa nkubuka eza bongo tebo explika bien ye nkubuka azana makamuna ina na mama o ya kizengi na nino na Canada bazana ba problem nkubuka azana problem na dikina nkubuka azana problem na la marena nkubuka azana problem na ngai donc ezate ke nani to sangani poto détruire poto sangala mutu moko tango bosa ko expliquer mo kilima kambu fo bo explika ka bien likamundenge zaleli ngana yoka ina mutu moko teke nani la marena ediki na kizenge ya Canada esoki nani boya to bundisa nkubuka mais non ngabo yebike na ale plus fort na ndanga moko voilà tango bosa ko expliquer batu bo explika batu bien. Et ça, c'est que vous avez dénigré sur les réseaux sociaux, que vous avez dit que vous avez dit. Mais non, et ça, bon côté. Vous avez dit que vous avez dit que yen kubuka yemoko na privé azana problème na dikina
azana promi na la marena, azana promi nanga, azana promi na baliboné. Bon, yon ki place wana, ton limulamon penza très bien. Puisque, bino boya ko dénigre bat na réseaux sociaux, voilà, exactement qui ton côté. Neti nga na koza ki zeng tina kata réseaux sociaux, na yon ko sala complot moko boye, na bun sa moutroko la, nani, moutroko an kubuka. Nga na ko luki lan kubuka batute, nandeni, puisque nga mo kout na leke na ninyo, na makas. Il y a cela qui est à convaincre Batamo Kilimo Bimba. À convaincre Mambo Mondenge le Kiraki. Mais ce que je veux dire, c'est que je veux dire na bima na likambongo atikala maboko pamba. Hein? Pour que je veux dire, émission, que je veux dire, c'est que je veux dire, c'est que je veux dire, c'est que je veux dire, batu wa ngaba nolo bate me batu nyonso na kabotela makamba sala ke sensible botela makamba sala la marena batu bazolo babongo pwani cheke ba se plein na ngote voilà donc nkumbuka ndenga zana batu basaile groupe bazate yemoko azana ba problème na batu azana ba problème na batu donc groupe moko ezawana te donc tambo beta masolo tambo zolo ba makambongo fubolo ba très bien. Bon, limbolango bien. Voilà. Totika ba masolo ezake li sumusu na sali kasate. Voilà bana ndakia sensible. Yon kubuko zana droit mon côté, o bana ko discuter ke bazo tia ba photo na yokuna. Ba photo na ke tia ma tinati. Tan yo tia ba photo ba to oyoka ke lengiti. O sepela ka. Et pour kamusi batu. Batu baza teli mana kanda. Net na tongo babenge bele. Babenge penze bele. Yakolo bake ye atanga mutentelentelentel. Kubuka na sabi mana liboma. Abosa ndinga denigra mama ya batu. Kya sumbaka na bilamba. Lelo kaka le memi mama wana ako akotela yo. Po le memi mama wana ngana bundele bitumbe bele. Soka ondimba ngati wana ya park na emenzamba mona. Siko yon kubuka o ye wana ke entel ba kote langa. Franchement za normal te. Atamu ke. Fomo na kama kambo yolo baka. Ozalo kwa mtu mungo mela diamba. Nga pena mwana kwa normal te. E po ozo gangi la balibone. C'est que Botchara Balibona bat na kisi. Oui, Botchara Balibona bat na kisi. Balibona nandenge batala kabiso. Yoko toza na droite. Balibona na fumaza la libre. Libre penza puisque ba portable na bango moko. Ba wifi na bango moko. Ba kota na réseaux sociaux. Baza niba na ya batu. Niba mama ya batu. Niba leki ya batu. Ba kota po batala mutu nyonso o bango ba sepeli live nyonso o esengela tala siko yon kubuka o kanga batanga ni anotage o kanga penza batanga ni anotage franchement zana liboma bande ko liboma ona zo bana kubuke za solo liboma ona zo bana kubuke za solo po makamu nyonso asala kapa batu. Abosana kana ye donc abosani penza bosani. Ye achaka ba photo abatu. Ye achaka ba famille abatu. Oh mwana mapasite. Ye achaka ba famille abatu. Akenda kozwa ti batu na ba cimetière. Ye die melanga na ba siksa abatu. Toyo kaki kamadne ya zoba ndenga lubaki. Basala ki base. Po ba finga angayi, bazwa ba vi. Naza star na bino, ndibango amen. En kubuka. Hein? Kizenga mama. Otie nani makolo kansa nsoti moko bazo tumba.
Soko lati li neti penzo kansa zundu mobu wazo kaba bruya batu. Ndaku mulili. Yoka nsaka nengo la kisaka ndaku wanandeza kitoko. Udongi na vino yomo bimbo yebi ata eloko mokote. Oke ndaku luka bali neti ya bazundu. Bilamba ya wenze. Barido lokola oh bachaka soki bazolele bembe bakiti moko ya tan flama makamuno nyo sata moko ya malamu ezate yo penza to soko ke Kinshasa yo soko ke Kinshasa foke no kosala mariage na artiste en danger pokokani. Artiste en danger, puisque je suis en danger, je suis en danger. Mais je suis en danger. Je suis en danger. Et puis, maman suis en Londres, je suis en danger. Je suis en danger. Je suis en. Ça veut dire que je suis en danger. Je suis en danger. Je suis en danger. Je suis en danger. Je suis en bon luka ba vi moko boye bon luka ba vi moko boye yo muto za mo kilo ko mo bomba na batu botala niveau tala niveau nga vie ne wana akokate monde na filmer bo na centre ville na biso a nga jamais na mulunge o na kamata na milate li soki ekoti soki foulard na so bombelongi jamais. Mais yo, obi makate, eloko mokote, ozapi ko fiotela manga, bali bone, moto na soroka, ndoki. Soko moni mutu moko bwe alinga na katena bana na ye. Seko za misala mabe. Olinga na katena bana na yo za misala mabe bongo bana na okutu oyo mema 9 mois olinga na kana bangote wa olinga nde bata réseaux sociaux et puis yo soko ozo linga nga toza la bien ngape na kolinga te ponga banda na kola na sala na ona na kamada modela boete lokola yo do yo mutu mba ondiko vanda na kata poubelle. Ba vie na bino ya salité boza nango bolingi bo nexa ngona bat soki ba tangelo vie ya salité na réseaux sociaux fo asimé ezate ko kamati vie wana ozo sale mission le olingo nexa ngona bat asimé soki ngape na sana vie lokola ya yo soki ba lobi na nga ke ezali kambo ya solo na kwa simango po eza eloko ye na vie. Mais ça te que balou coûte la bino bon mais na réseaux sociaux batangelo vimo ko ya of course batangelo vimo ko ya salité allez olingo annexe on a batu et le bico qu'on a biso coffre doum mutu ne sala ka bien te imbécile voilà ba ndaka sensible en tout cas na suki awa nzamba lola azana bino nzamba lola mona bino bali bonnet bobanga ka été boza libre ya kokende partout bolingi partout na ba télévision nyonso mutu moko lesa kabino azate mutu moko akanga bino an otage azate ba miyibi ba frater bali bono baba ndeko na bino bana bino mo kutu batala makamu na bino te koma yo wao kanga baba bali bono batu an otage bankadi ya mpemba basoro diongo voilà eloka ya suka na loba ngana na sangai na mtu te bwebi ke rando ya ngana nkubuka e banda depuis 2016
na mulongwa na kosanga na bosotenga nga sanga na kana mutu na yoka na kana mutu tepo na combattre mutu voilà eloko asuka ninga na loba merci beaucoup na balandi nyonso bolandi cœur sensible oh bozo mona les allemands ils ont à Dubaï de voilà ils ont allemands de suki awa bye.